www.potonapoto www.potonapoto Mbote na nyonso balingaka Lami Donvo, journaliste cet esprit avec poto na poto ezalaka toujours avec Arnaud de Fuma 100 méga PC ezalaka Congo direct na bino napesa na mbote na Philo Amba motema ya RBB ndenge ezalaka Philo Bamba motema ya RBB napesi mbote na bato nyonso balingaka Lami Donvo journaliste saint esprit toujours poto na poto toujours tomesaka motema malamu lelo toboti mwana oyo bato bayebaki trop Julien Botalatala na poto na poto lelo Julien Botalatala lelo mwana akoli asali eloko ndenge ezalaka toujours nde tosololaki abaki non akosala eloko na ye na poto na poto mpo aleka nzambe azalaki na poto na poto liboso akendaki azongi mpo azwa chemin na ye mpo atambola lelo oyo asali eloko na ye 3w tala lelo point 3w tala lelo 10.com ndenge ezalaka kaka lelo botala botalatala bato oyo tu bolingaka poto na poto soki bolingi mpe botala jean botalatala botala jean botalatala bo abonne ndenge lelo mpe beauté image asala mpe ya ye beauté tv bango wana mibale ezalaki mpenza veut dire que non te babima to non balongo mpa motu moko to asa non sans polémique, sans tricage. Voilà, biso baoyo tolobi ke non, nde nasolaka na babureau na ngai, nasoli na baarnold Vuma, nasoli na bapatrick Balondo, nasoli na bajunior junior Gérard Lovlis, nasoli na bajordan Maingi, bato tout bureau babi non, soki moto akoki alingi asala eloko na ye, botika asala. C'est ça, biso tolobaki tosouhaite bongo ba bonne chance ya tala lelo, bonne chance Julien Botalatala motema ya mare Milan Bella Dinganga, bonne chance, bonne chance mpe lisusu na beauté nde tosolaka ne chaque jour, beauté de asala beauté TV banzela malamu na Julien Botalatala, barumela rumela rumela image toujours ya poto na poto okende na yango titre ya lokuta te, batalako 100 vie 2 vie 3 vie ezalaka titre ya solo ekipe ba poto na poto na Kinshasa na poto ti na batu ya Angola basouhaite yo ba bonne chance. Merci beaucoup Julien Botalatala. www.potonapoto www.potonapoto.